AF1 TV, la chaîne de la diversité, de l'unicité, de l'urbanisme. AF1 TV, la chaîne de la diversité, de l'unicité, de l'urbanisme. Esengo ya koyeba bino botondi ebele bayimboka ya kwanda biso na identité ya biso Canal Congo Télévision CCTV bisika wapi bozali bayimboka na ebite botondi ebele na kwanda émission mpona mboka émission mpona mboka émission etombwaka mongo ya population pepene ya bakonzi na ntina te mambi maso ekotambola bakulu bokati du Congo etambola elongo bani esanga ekoti mobulu eloba ndeko ngai lembalemba Molière okati ya IDPS mambie kosala makuna toyebi te solo soki parti au pouvoir banda na 1965 tosala bokonzi kokwa lipanda kino lelo eske penza mambie kosala na IDPS ezali solo wana oyo penza ekoki kosala kati ya parti ndenge babakana kote ya li na français parti au pouvoir tokomeka kosola mambi yango na bokebi nyonso ndenge na bakatango biso te kawele elili ya libanki na se ya likasa obosana koloba lisusu te état de droit ngo soki solo ya la kabongo libération en cascade bato nyonso tokanisaki solo ete mwana mboka Félix Tshisekedi akolakisa mpenza impunité mais yango tokomona vraiment te nakanisa na émission ya lelo tokomeka koyekola elongo na mwana mboka Jekobeya oyebi ntango iso amekaka bongo ko répondre na invitation na biso pe na kati ya émission akoluka kopesa bino programme ya discours na ye oyo ekosala bongo na mokolo ya lobi tokoyeba ngo kaka na émission mpona mboka mokolo ya lelo matondo mingi na omona mboka jeko tondo nini ndeko amoi na pouvoir ekofuta donc pouvoir ekofuta donc eza nango ndenge na yo okisama mais toloba boni lisusu mais omona mboka lelo bato yiso mpenza bakonzela yo nakanisa lobi mwaleki bayimboka bayokaki mpenza londende mpe koloba to mpe kake ya makasi se ekokobeta na kati ya IDPS oyo wapi tokomona bandeko babengi famille politique bakondongwana likambo ya soni mingi koleka bandeko bakondongwana toyebi te mpo bato mosusu balobi elekaki na cadre ya désobéissance routière oyo ndeko Kabundi amekaki kosala reproche na mama Agnès Tshisekedi si c'est Anne Tshisekedi mais makambo ekomi minene mais kolanda na kati ya mozindo ya makambo yango bandeko balobi ezali makambo wana te yali makambo mosusu bakowelela bomengo soki mpe bomengo oyo héritage oyo tolobaki Kabila moyibi oyo bino moko lelo bokomi kowelela yango na kati ya famille politique nayebi te soki oyebisanga boye ezali soni mingi ntango nazali koyoka yo koloba makambo wana parce que yo ozali mopanzi ya sango ozali koloba information ntango ozali koloba ke makambo ezali ya soni mingi oyo ezali kosalema na kati ya IDPS nayebi te makambo nini parce que IDPS ezali parti politique kuna tosamelaka ko nzambe te kuna ezali alleluya te amen kuna ezali politique na politique kuna ezali bibotu. Ça veut dire que ceux qui va bêtir au bibotu en tant que mobile na yebisi yo pepa na biso ezali démocratie ezali dictature te tozali na pensée unique te kuna ezali soki olobi boye biso nyonso tolobi iyo te kuna ezali olobi boye bandeko mosusu mpe bazongisi ezali démocratie ezali parti politique kuna tosalaka kaka politique kuna ezali makambo ya alleluya amen te ndeko. Voilà pourquoi nazolinga koyebisa bino biso tozali parti politique ya masse yango il faut comprendre yango soki problème ezali na kati na biso nde makambo na biso ekobima libanda tozali parti politique ya bacadre te oyo ya bacadre non wana ezali kobilobela ya moto azoloba makambo na ye ozali journaliste okoki kovanda te ovandisi argument na yo sur bilobela ya individu tomoni awa makambo oyo elobami awa ezali makambo ya ndeko oyo apekisaki bandeko oyo bazwaki sens contraire mpona baleka te makelele ebimi parce que babetisi hier babotoli ye munduki
biso bato tolobi biso parce que ngai naza na compte ya baminere na ngama mpona nini bolingi kozwa biloko oyo bato bazoloba oye nango mpe na télévision bilobela ya bato na rappela yo te solo naloba te na nosaki ya bayimboka bakolandanga na bokebi nyonso lobaki émission mpona mboka ezali émission etombolaka mongongo ya population penepene ya bango elakisi te émission oyo ekokwama makambo nyonso bayimboka bakoloba nakanisa soki ezali solo te soki ezali solo te yango nalobi ezali biloko ya lokola bato nyonso to yondo oyebisa bayimboka ke ezali makambo nyonso to bayebi ke nakoloba ngai te ke makambo wana naku yango wana Jean-Marc Kabunda oyo tozali kowela na ye ezali indiscipline na ye nde moto oyo toboyi yango epuis tolobi badésordre eleki oyo ye azosala kopekisa mituka ekende sens contraire ezali mabe te ezali malamu mais il faut asala yango ndenge esengeli akoki kozala ye moko te juge abanda kojuge bato bia abanda kokondane ou bien atobola bapine ya bato ndenge bazolika tandis ke ye azali na mosala oyo ye il faut asala. Voilà pourquoi en tant que peuple congolais, en tant que bandeko oyo bazali kozala na ye ensemble na kati ya UDPS biso moko toboyi yango tolobi ke ezali mabe parce que ezali bapratique oyo biso moko tokondanaki soki problème ezali benga général Kasongo benga mokonzi oyo ya police routière basala nini baya batala likambo wana mais yo moko soki okomi kozwa ozwi na basoda oyo ya mokonzi ya mboka ozwi bango obeti bango obotoli munduki eza déjà infraction ya monene. Voilà pourquoi tolobeli problème oyo ya makambo ya minere eye kokota wapi na kozonga na makambo wana nanosaki bino koloba te tozali nango na mboka Jekobeya wazali bongo coordonnateur pe autorité morale te autorité morale tokoyeba ye mais coordonnateur ya Vision Pachi oyo kotambola okati ya ngumbarbi démocratique du Congo azalaki mpe bongo lokola ex na benga ex ya le progrès force du progrès donc ex coordinateur ya force du progrès président ya force du progrès mais nde tokosola mambi etali mboka na bokebi nyonso mwana mboka jeko na kanisa soki nazonga ye ndenge makambo yango elekaki tomoni na réseaux sociaux mwana mboka a annoncé likambo ya démission na ye après un moment ba message mosusu ye balobi te compte na ye ezalaki piraté mais chose grave bandeko bayi balobeli ya population balongwe batei kuna ntina ndako ya mwana mboka Jean-Marc Kabundi mpona kokitisa mwa kanda na ye tozalaki kozela solo Jean-Marc Kabundi apesa maloba na ye ya suka soki solo bongo alongwa lokola président ya Assemblée nationale to akotikala mais tomoni IDPS mokolo alobi eleki kosala annonce pe discours koloba te bazwi acte ya démission ya mwana mboka Jean-Marc Kabundi tandis que mwana mboka Jean-Marc Kabundi officiellement atikali bongo kokende te kotikala etraîner ya démission elakisi ezali complot ya bato bazali na kati ya IDPS ndambo ya bato bazali na kati ya IDPS to ezali penza procédure nini na yebi te mwana. Alors, je crois que ndenge tozoloba yango makambo oyo ye moto atindaki ubi alobelaki ndeko Jean-Marc aza te ye moko ndeko Jean-Marc ye moko na volonté na ye atikali kopirate compte na ye te compte na ye ezali valable parce que ezali compte oyo ezali certifié ke ezali ya ye moto akoki kopirate yango azali te kasi mpona lolendo ye moko moto akomaki mpona lolendo na ye nde eloko ekoyisi ye ozomona lolendo lolendo osali mabe olie omikitisa ke osenga bolimbisi ke nasalaki mabe bolimbisa ngai makambo oyo nasali na kosala yango lisusu te ye abandi koloba te ngai nakolongwa na parlement. Est-ce que problème wana na parlement eza wapi? Alors ça veut dire que alingi a défié chef de alingi a défié chef de l'État moto asalaki ke atindi ye kuna mais yango biso tolobi lokola a humilié chef de l'État parce que aboyi na parlement biso pe tolongoli ye na parti
biso mpe tolobi alongwa mpe na parti po tokolingi ye lisusu te. Ça veut dire que akodirige majorité ya bato balingi ye te. Voilà pourquoi tolobi ye mpe alongwa akenda na ye aluka nini akoki kosala atika biso tinia. Est-ce que ça les makasolo ndeko ya kotikala officiel na Assemblée nationale te bino bozwi acte ya kolongola ye na yebite soki to kotambola libeko nini mwa non mais tango yo olobi déjà na alobi mais yango na alobi te yango ya alobi mpona kointimide biso akanisaki biso toko te ye moko asali solo mokanda na ye alobi ke adémissionné na ba réseaux sociaux ye moko abenge lisusu bato ote boya bo apeshe ngai mpona démissionné te non ezali malamu te nani atindaki ntango azwaki décision wana nani akosaki azwa décision biso babiju ya mwasi na ye ebundi est-ce oyebi ke soda moko akoti na ndako na ye te bon makambo nyonso na yebi ke Jean-Marc aza na lukuta est-ce oyebi ke Jean-Marc azaka na lukuta moko kokondima te ça veut dire que vi na ye mobimba ezali lukuta soda atikali kokota na ndako na ye te po apana basoda basukaki libanda basenke bazalaki besoin ya bapolisier oyo bakangaki ndeko na biso oyo ya JR. Voilà pourquoi bazalaki besoin na ye nde bayaki po bakanga mais avant baya nano po bakanga basoda wana basengaki ye ndeko Jean-Marc basengaki ye est-ce que kotindela biso basoda wana na malembe te na lolendo na ye lokola mesana kozala lolendo nde koboya aboyi me basengi yo baya nanu bayebisa biso ekomaki ndenge nini na malembe nyonso ye aboyi. Alors JR mpe balobi lokola aboyi non lokola aboyi na nko ye akoki kodefie te mokonzi ya mboka ozomona par respect déjà ntango amoni déjà teni wana kaka ya pamba il faut respecter yango eza lokola ozobamba mutuka ya PR ça veut dire que mutuka wana tozolobela yango na kotelemaka liboso ya banganda kotelemaka mpona nini tozolobela yango parce que ezali symbole bato bazolobela yango est ce que mutuka ya PR tomonaki ezosala mariage badécoré tolobelaki yango tokritike yango tolobi bakoki kosala nga moko nakutani na général oyo azotala makambo wana ayebisi na mituka ya PR soki ezali bongo ezali parce que bandeko mingi bayibaki yango ntango Kabila azokende bandeko mingi oyo bazalaki mpe na ye basali nini voilà pourquoi voilà pourquoi tokomona mituka ya PR epanzani Kinshasa mobimba mais normalement na époque oyo ndeko Kabila azali kodirige je crois mituka wana ezali kobima pamba mais awa ekomi mélange ozoyeba te oyo azalaka moto ya présidence azali nanu mais balobi il faut basala stratégie ya sika pour ke bachange artikile wana po bameka kostope hémorragie wana. Voilà pourquoi tolobi ezali symbole okoki kotouche yango te mais ndeko ye akei kotouche et puis atouche ye moko akei bapanzi biloko na ye azokosa o nalobi nalobi omoni na nde nalobi boye ndako wana babengi yango maison blanche okoki kosala eloko te sanke caméra esala image oyo biso tomoni ezali image oyo bakoti na lopango mais image oyo bakoti na ndako oyo bapanzi biloko emonani te ti lelo mais si otombolaka mongo ya population mwa nungunungu mokondire makambo ya bino ebanda kala ondire nde toza na concorde na bato mongo balingaka Jean-Marc Kabund te babongisaka Jean-Marc Kabund kala donc toka déjà conflit ya mwana mboka Chilumbu na Kabundi persista esila mpe kokwa mikolo mpenza mpe komona na kati ya parti eza na bandeko mosusu ya moto basala mwa bateke na bango ndambo bazali kotia Jean-Marc Kabund ndambo bazali kotia ya bandeko oyo batelemaka Jean-Marc Kabund omotele peut-être mpe na kati ya UDPS eza na bato baintoxikaki oyo baforce Jean-Marc Kabund akende bongo na démission. Non, je crois que
nauta ekolobela on ebandeli awa po oyeba ke IDPS ezali parti politique kuna tosalaka kaka politique sikoyo kuna olingi tobanda kosala nini tobanda kozwa bible tobanda koteya na kati ya IDPS tokosala ko politique soki osali malamu bakobetelo maboko soki osali mabe bakokondane yo bakolobela yo lelo ata ngai ezali na bato balingi ngai ezali mpe bato bazoboya ngai ezali normal ezali logique il faut to yeba ke ezali désordre te ezali position ya bato bazwi likambo mosusu bayimboka bakotuna motuna mpenza il faut tokoa eyano na yango basali baanalyse na bango bamoni solo te na mikolo eleki tozali koloba na mwana mboka Joseph Kabila Kabange akosala na bato balingi ye te Joseph Kabila Kabange alobaki aza na posa soki azalaki na 15 personnes alingaka asala makambo malonga donc bato basalaki na Joseph Kabila Kabange balingi bato malamu te mais lelo tomoni bato wana bakoaproche Félix Tshisekedi toyoki mpe lisusu nungunungu moko boye lokola neti gouvernement Sama Lokondo ekokweya gouvernement mosusu ekobima mais bokobanga te bato wana soki bakoti na union sacrée bakosila kokoa baposte bino bokovanda kala olenge wana bokumisaka kaka faci beto non je ne crois même pas que moto na moto aza na ngonga na ye epuis azali na makambo na ye je crois makambo oyo etali ya mboka na biso keba mpona yokai bato biso bakolobake jekobe ya ministre de l'intérieur mais keba omwa chango ejo abotoli yango non ngai kutu kuna ezali te ngai nazali nationaliste ça veut dire que nalingi congolais nyonso tu oyo akoya po abomisa mboka nga na kosoutenir biso tobundi na IDPS solo ça veut dire que na lile ya liboso tozalaki mais tobundaki mpona baposte te en tout cas objectif na biso eza poste te objectif na biso ezali mboka ekende liboso mboka mpe etombwama ça veut dire que soki lelo mboka etombwami nga mpe na kozala bien soki mboka ekei liboso biso nyonso tokozala bien mais Jean-Marc Kabunda mpe abundaki mpona IDPS bokoboyaka mpo na lolenge non ça veut dire que mutu na mutu azali na comportement na ye Jean-Marc ase azwi mutu moko te alobi na ye adémissionné ye moko nde mutu alobi adémissionné na lolendo na ye akanisaki ke biso tokoya kobondela ye sikoyo biso tobondeli ye to totindi ye akende libela oyo wana eza mpombaaa bokotindika mwana akende libela bolingi akenda wana non akende atika fonction aza na IDPS balongolaka mutu te ntango mutu aderaki libre ntango mpe okokenda okende ka yo moko soki olobi ke nakei te nazali nani akobenga na IDPS babenganaka tala kamera na yo nakanisa mwana mboka fadi abombela ngai image nakozonga mokolo mosusu na mwana mboka tala kamera na soki lelo Jean-Marc Kabunda alobi baverité bokolanda ye na lombango po akima mboka to likambo nini lelo soki Jean-Marc Kabunda alobi baverité mosusu vérité nini Jean-Marc ye awa batutu moto afuteli ye ndako ezali président Félix moto asali ke mwasi ya ezali président Félix sikoyo vérité nini Jean-Marc aza donc vérité oyebi kaka yango wana mais yango nayebi te vérité nini aza nango ça veut dire que eza lokola ngai nakende koloba vérité ya président Félix vérité nini na koloba ça veut dire ye azali prêtre analobi azala déjà prêtre biso towana kini azala déjà prêtre avant akoma déjà place oyo azali ça veut dire que atapola aeda biso bakombata soki bakombata baye epa na ye soki bakombata biso tobunda po bakombata parce que asalisa biso afunga biso ozokomprendre apesa biso misolo oyo kutu tondimaki kutu te oyo boye apesi biso mpe mbongo ebele ondimi te président Félix Kabunda azalaki na nini aba banomei Kabunda leka mbala ebele na permanence ata moto moko ayebaki aza te tala sikoyo Jean-Marc Kabunda alobi koseka na bino eza mpona ntango ya mokie po lelo ata bokoseka na bino eza mpona ntango ya moke po babina lokota ya français cour du joie ndenge balobaka mpe azozoba bongo ndenge moto akoyi na velo omoni moto akoyi na velo akozala bino bozoseka ye azokanisa mpasi oyo ye aza nango moyebisa bino mpasi wana eza te amona bino bozoseka nini yebisa biso na kosembo nyonso en dehors makambo eti kolekana kuna na nzela
eloko nini bino bo reprochaka na mwana mboka Jamaica ezaka penza nini o bino bo reproche en dehors ya makambo ene po bato mosusu babi tozali kozela démission na bandaka yebisa biso parti ezali organisé te. Ça veut dire que les combattants sont mis et pas y a nani. Les cambo ya ba combattants et vous allez pas y a nani. Nani est responsable. Ça veut dire que yes comment Aza responsable et à partir de comment vous allez ça va tout selon lui. Vous voyez tala lelo azotonga terrain ya waya mais ba combattants il dépêche à tourner le bangoni. Carte ya pamba, ezali carte ya pamba identité pour la volonté que azali mutayi de pesa. Azali kotonga tu. Azali président ou bien azali député parce que bazobi azo sala pona mandat pas voter les sous. Ça veut dire que les législatifs oya il faut ça nini pas voter les sous. Abandi ko sala yemoko. Oh azali censé pona ko sala pona ba combattant nyonso tout. Mais ye azosala nano pona ye komona akena kisenso atongi école wa atongi wana bénéfice ya ba combattant ezali nini tandis que na ba fédération na ba section na ba cellule na biso drapeau ezali te drapeau ya pamba ezali te permanence kutu koloba te soki okei même mutouti mbujimai awa il faut oyoka soni na mbujimai otala ke permanence ya IDPS awutaki kokosa biso awa ke bazobuka ndako wana bazotonga epuis batie mpe maquette libanda ya permanence oyo ya biso ya limité est-ce que esalemi mais on dirait neti bokombaka epo mambimaso wana nalobi nono tolobaka yango ozomona tolobaka yango ngai na place na ye président ya parti ndenge yazali nakokokende kotonga terrain ya waya te il faut na servir nano ba combattant parce que nazali représentant na bango nazali mutu oyo nazali musali na bango nakokende kotonga ekolo te ba combattant bakufi batumbi bango bana na bango batikali est-ce que bana na bango batanga sa classe est-ce que basi na bango prise en charge ezali mais kozwa mbongo na yo oyo na compte ya IDPS ndenge ba fondation musée ezalaki ndenge yo ozozwa mbongo ya IDPS oke nango kotonga mpo lobi bavote yo est-ce que wana ozali responsable ou bien ozali irresponsable likambo te mwana moko motu na mosu yenga mwa mbangu bino on dirait mpe kote ya kosala choix ekomaka bino mwa mbilinga désordre ekota soki lelo mwana mboka Jamaica okozala na likanisi est-ce que ezala na président de la République Félix Tshisekedi moto akoporte choix na ye na vice-président ya Assemblée nationale to mpe na président intérimaire ya IDPS to ekozala bacollège de fondateurs po déjà erango toyebaka po toyebi te epa na biso esalaka benda bika non epa na biso ntango tokendaki na congrès je crois que place basi baya supplément makambo ya bafondateur ça veut dire totikala kaka na congrès ndenge tosikaki ça veut dire que parti eza na catégorie que même carte de membre ezalaka carte ya badonateur ya bato boye bao cadre boye ezalaka esuite nyonso te ekoma niveau moko parce que komba sacrifice biso nyonso to tosali yo kozala otie mbongo me ngai naza na marche yo kozala osali boye ngai naza peut-être boye nakoti boloko ozomona biso nyonso to toza na même pied d'égalité ndenge bandeko barefléchisaki voilà pourquoi tolobi makambo oyo etali bato bazogérer parti etali biso mpe bakombaka biso tokopesa parce que tozali na autorité de référence na biso oyo tokose référé ezali Félix Tshilombo Tshisekedi ye moto azali wana comme père na biso nyonso tout je crois que totikeli ye primaire ya koproposer motu nyonso tout ya koproposer biso tozali na makelele te biso tozali besoin batiela biso mutu oyo ayebi valeur ya bakombata mutu oyo ayebi komba ya bakombata mutu oyo ayebi sacrifice oyo ya bakombata oyo
mpona yoki ndeti non biso nalobi awa biso tozali na problème te toza besoin na motu oyo ayebi valere ya bakombata tokanisaki ke ndeko Jean-Marc lokola mpe azali kombata ayebi valeur ya bakombata mais ayebi yango te parce que ye azali commerçant nzokande azali komélanger entre combat na commerce yango mpe ntango azwi parti azosalaka commerce na ye aza kokipe intérêt ya bakombata soki lelo tokopesa bayimboka mosusu balobaka ke IDPS poids ya Jean-Marc Kabundi na poids ya Kabuya ekosimba te na baposte baza nango topesa bango raison mpo bozali koboya yango lelo ntango lelo ntango tikelanga maloba lelo ntango okodemontre biloko ekotalisa incompétence ya mwana mboka Kabundi na maloba oyo bandeko balobaka te poids ya IDPS ezokokana te na Kabuya na Kabundi lelo topesa bango raison non problème ezali ya incompétence te problème ezali ya volonté ozomona ça veut dire que mutu lokola Kabundi ndenge nalobi ntango azalaka kosala na kuna na Kalemi kote azalaki kosangisa IDPS na commerce ntango aye awa mpe omoni akomi komélanger IDPS na commerce yango wana ezali kosala ke amaîtriser IDPS soki ye atikalaki kaka na IDPS sans que atala intérêt yango nini omoni acomprendre que naza na IDPS bon intérêt ezali nini ezali abima député bon mpona abima député fona tonga na kisento école po balinga ngai mais intérêt ya ba IDPS ezali wapi intérêt ya bakombata ezali wapi ndenge nini nakozwa mpe bavoi na kingabwa ozomona bon po balinga ngai bo ezali terrain Jekoko mpona bundisa Jekoko nasala nini nasala pe stade po bato basala nini balinga ngai alors est-ce que sikoyo intérêt ya ba IDPS ezali nini pendant mandat na ye banda azwi pouvoir yango pendant 3 ans eloko nini oyo bakombata ya IDPS bakotikala nango comme souvenir et pas à maman secret ça veut dire que yebi ngai te bao bayebi ngai bakoyebi soki ezeko azalaka ne bongo azalaka nini na nsima ya mutu azalaka nini complexe nakani soki ndenge nini te nalobi tala soki otali baimage na ngai ya kala ozongisi nyonso okomona ke natikali kochange te Jacob ya Chilengelu oyo azali bongo coordinateur ya vision Fachi nayebi tokomana bambi etali mboka na bokebi nyonso tokokenda sikawa mpenza na suka ya émission na biso mwana mboka Jacob ya motuna oyo bayi mboka lelo bayimakimaka mpe balelaka mingi na ntina etali bayi bakenda ya IDPS oyo kino lelo baza na bomoi oyo lelo basengaka te soki bato wana bakosala force babengaka intervention bake mpona kotombola lisusu IDPS na oyo etali bwania mpe esaleli ndakisa lokola Albert Moleka ndakisa lokola Valentin Mobake ndakisa lokola bandeko wana nyonso to wana bandeko mosusu bakosenga bango baya kosala moya force intervention rapide mpona yo kozongisa boni naota oloba awa bien na IDPS babengaka mutu te na IDPS mutu ye moko mutu akenda soit mutu ye moko alobi te désormais naza lisusu na IDPS te biso tokokonstate kaka auto exclusion na ye epe soki mutu alobi azonga akondima kozonga tima efo kondima mpe bibotu bino makambo boyebi kaka yango wana mwana mboka ondire makambo mosusu mpenza bino boyebi kaka botu nayebisi yo échange ya makofi ezali parti ya mibali ekozala makasi ça veut dire que soki olie otondi te na IDPS wana mais yo okendaki tokomi na suka émission na biso vision Fachi ebongisi makambo nini vision Fachi na nyonso ekoleka na kati ya IDPS mpe okati ya engumba démocratique du Congo vision Fachi ekoapporter solution nini na kati ya non je crois que vision Fachi ezali calme tokosala déclaration na biso lobi mpona kopesa ezaka ya départ ya Kabuli mais yango kaka yokasi na minute oyo okotanga koma moto alesi yo mbongo ntina libenga te kaniaka ya nini
moto apesi yo koloba bongo otanga kombo na ye bapesanga mbo oyebi ngai nazali condamné ya perpétuité na makambo bakotela ngai na makambo ya kamona sasa oyebi mbongo boni oyo baproposa peut-être mpona ngai mpona kosela président Félix Makambo me na ndima liwa ozokomprendre ça veut dire que nde naza boye na ndima liwa Kabila Kalev bakangi oyo babikosela Félix Makambo yo sikoyo boyi ozokomprendre wana siko bazokunda ngai ministère naza nango nalobi naza besoin nazala ministre te naza besoin nazala ministre te ngai naza besoin nazala ministre te lelo okomprendre ngai naza nano ngai naza besoin nasala nano bilanga mpo elanga eza nano polele basali bazwi mpenza mokolo to basigné baobi te mwana mboka jikobeya ere yango oyo nabanda na ministre de l'intérieur okoloba na pati oli tika nano me nasi nasala yango navanda nano na président boye ekokende kosala président na kosala te nasala nano ezali mosala nini nasala nano yo kokopa mosala batindaki wana mosala premier ya ministre de l'intérieur mwana mboka biso tozali bato oyo tobundi mpona changement ça veut dire que soki nakosala nazo besoin nasala mpona changer naza besoin nopa nazwa mbongo naza besoin nopa nalia oza mwana oyo mwana mayeleleki ebele oyo batindaka yebi aza posa mosala na koloba te bolikambo te motuna ya suka maloba ya suka tosiyana na émission ya lelo ndenge ozali olobaki kokommunike mpona discours na yo tosisa émission non non je crois que tokorévele makambo tokoloba te tokoloba yango moni donc obombaki obombaki lobi nde communiqué na biso tokolekisa yango po ke mboka bayeba position na biso officielle et puis bayeba makambo nini oyo tokosala ça veut dire que tant tozoloba kabunda kende tolobi te kaka kabunda kende tokangi maboko te ifo baaction tokoya tombola tokosala bamarche tokotelema pour que kabunda sala nini po ngonga na ye omoni kabunda aza na bakisi ya babene otakozwa bakisi na ye na bene donc bavérité nyonso oyo ekomi omwana ekomi koyebana kaka mpo kabundi abengani mpo bobengani kabundi mpo nga nazoba teke kabundi alongwa mpo ye moko alobi te bino nde bobengani ye moko nde motu akei yo sikoyo oyebisanga nano mpo mikolo toakala na question mibale oyo tozotuna oza kote nini merci mon amboka merci mon amboka ozali kote ya kabundu bien ozali kote ya Fati voilà bayimboka na 4 alors l'émission ya kotelema napesi bino matendo mingi bayimboka bino bato bozwi boye libabu ya panda biso na etandoki ya biso ya Canal Congo Télévision elongola mwana mboka jekobeya bakobenga Chile Gelu nayebi te bapromettre poste ya ministre de l'intérieur omoni déjà akosepela esengo mpenza eza kokati ya ludebu waye tosuki awa topetani lobi na numero mosusu ya sika matendo mingi AF1 TV, la chaîne de la diversité, de l'unicité, de l'urbanisme. AF1 TV, la chaîne de la diversité, de l'unicité, de l'urbanisme.